Mbote na balandino sur magazine et produits Vika, éveille pour la promotion et développement de la vie rurale au Congo et en Afrique. Magazine et le Bela Matali, agriculture, pêche et élevage. Parce que nous avons pour bilanga mboka na soma to vivre ezate kasile na zali bongo na vie province ya Kinshasa boko kamwa mikolo na za tenia bilanga tina zo kotela bango na ba bureau to meka kosola na bango ma matali bilanga kuna kolakisa ke bilanga ezaka ka tefo oza na kati ya bilango banda kolona na bureau pe ezalaka koyamba pe mutu na bureau osolola kuna koteka biloko koteka nga na kati ya zamba te kasile na ekuta na mama oyo sala fierté ya mboka na biso ya Congo ba sala transformation ya café to mekana kosolola na ye ndenge nini basalelaka café po ekoma café yo moni ofani oka na ndaku boke somela café ana mela omeli café ekafo kitoko ekafo gute nde basala yango to mena kosolola na mama moko apesa biso ba détail nyonso wana opesa kombo na ete ye moko akose présenter apesa so kombo na ye pe mosala oyo bazali kosala na kati ya lisanga na bango tolanda mbote mama boni santé eza malamu opesa so kombo na molai nga kombo na nga Julie Kamungele na fandi awa na Kinshasa tosalaka na bamama oyo basalaka café à partir ya intérieur ti na Kinshasa awa tosangana na lisanga moko tobengaka yango IFCA, initiative des femmes dans les cafés cacao. Kasi mama tobeta na lisolo ya Natali lisanga ba mama baosala mosala kitoko na kati ya mboka na biso a République démocratique du Congo toyebite likanisi wana ya kosala association wana ebandaka bino boni ko tomonaki ke bamama mutu na mutu aza na kote na ye azoyeba te nini moninga azosala mosala azosala me azobongisa te donc il faut yekola na baninga il faut atala soki ndenge nini baninga bazosala bazosameliore ye mpe asameliore yango tolobaki tokutana tosala lisanga pour to apprendre ensemble to kola mpe ensemble. kasi mama yebisa biso banda bobanda lisanga wana ti lelo esali bongo mikolo bebandiaka mikolo oyo to ewumeli déjà tosali déjà 2 ans. kasi na 2 ans bosalaka sorti nini ya bakafe mekana kobetela biso mwa lisolo bandeko balandi bokamwa tobeta na lisolo ya kafe yo ozwaka ntango komela kafe te na ndako na ofo komela kafe ntango batolia to consommer bio biloko na biso ozouta na se ya mabele oyo ya biso mokolukaka kaka te kuta bamboka bapaya te bango bazosala transformation ya kafe mayebisa biso na bakafe ngo bosala yango boni ezaka na sorti moko to eza mekana obeta sete na place na mboka na biso toza naloba 3 sorte ya café toza na café arabica toza na café robusta na petit peu sikoyo bamama balonaka café na bilanga na bango na bamontagne bakozwa café arabica na baplaine bazwi café robusta petit kwilu eza na kote ya bakongo boye mais café wana soki bazwi na bilanga etekamaka libanda soki eza depulpe ekomi café vert soki eza vert wana bazwi batie na basak batindi libanda oyo tomelaka il faut kolamba yango nanu kotorefie yango na nzungu ubie kotorefie na usine nde onikisi nde ozwi poussière ya café oyo kotia na mai na yo omela café café euti na bilanga eutaka na bilanga eza cerise ezalaka rouge eza na poso ya rouge pembeni sikoyo oyo baolongola poso wana oyo eza na kati ezalaka vert ya vert wana nde bazwaka bakausi mpo bateka libanda mais soki olingi olamba kafe na yo okozwa ya vert wana te otia na nzungu eliamaka bongo te okozwa yango otie na moto epesi yo kafe torefie okalingi yango mpo eza mobeso ya mobeso tokolia te mpo okalinga yango avant onika so oniki ebimi kafe ya poussière oyo otia na mai na yo kasi mama yebisa biso na so tape mopanzi na tomoni mpe susu ebiti oyo eza lokola makasu eza kaka kafe to ndenge nini bandeko bangai nayesaka bino pesa mosala na ovaler yokanisaka bilanga eza kaka te mama akendaka bilanga soki asisi kuna ye mpe na biro na ye bomoni bakafe na ye baexposition na ye yango déjà mosala oyo asalaka na bilanga azomema yango mpe na cité mpo boyeba ntina nini akendelaka bilanga mama yebisa biso nano oyo sikoyo eza lokola nini oyo babenga yango nini donc nayebi te mekana koexplike biso eza kaka kafe
tondeko ya likasu kafe ka tondeni oyo sikoyo eza kakao oyo ntango tozomela chokolat toyebi te nini ezala na nsima chokolat eutaka na kakao biso ndenge na explikaki biso toza femme dans le café cacao donc non seulement tosali café mais en même temps tosali mpe cacao mikolo oyo tokoma oyekola ndenge nini kotransforme cacao na yo outi nango na bilanga okausi yango osali yango poussière mpo ekoma chokolat mama mekana kolimba biso malamu cacao na café bebe bayebaka différence wana te bandeko balandi tomeka nani kosola na mama malamu banso bakanisa cacao eza kaka café ekomi cacao place wana atanga mpe journaliste nayebi na nga te parce que toyesola na mama ozosala mosala mama yebisa biso nanu cacao ezalaka na nzete nango mosusu café mpe eza na nzete nango mosusu to ndenge nini café eza café ndenge balobi café eza eloko mosusu cacao mpe eza eloko mosusu café eza nzete ya moke ebimisaka bafruit ya mike contrairement na cacao eza nzete eza mpona aza na image awa te nalingana nalakisa bino eza nzete me cacao ebotaka pembeni na nzete ebotaka neti bafleur te ebotaka pembeni sikoyo soki bafungoli yango ekobimisa bambuma oyo okausi yango soki otuti yango onikisi yango nde okosala pate ya chokolat yango tomonaka chokolat ou bien banesquik ou bien tozwi café na biso yango eza différent na cacao kasi mama yebisa biso nanu avant tokende nanu mambo etali cacao tosolo tosisana na oyo etali café yesa so café esalaka bambula boni na se ya mabele afa kosala récolte nango esalaka mbula boni normalement toza na bavariété ebele bavariété ya kala ebandosala 5 ans po ebandobimisa produit ya liboso 5 ans molai donc oloni lelo ozeli 5 ans mwana ntango classe mais bakomosala barecherche ebele mikolo bakomi na 3 ans oloni lelo ozeli 3 ans po obimisa pene ya récolte avantage ya café eza nini oloni ozeli 5 ans mais nayebisi bino epa na biso awa na nord kivu na sud kivu batige eza na 40 ans depuis balona batige 40 ans après bazobuka 2 fois par an donc soki oloni mama va tocontinue na mekana koyebisa biso soki oloni bongo oloni café na yo donc olona no sulu te osali récolte etika noka wana après 40 ans donc bana na yo bakoko na yo baye na bango bandi mpe kobuka su café ka oyo olona wana nga nakoli na café naza mwana ya café bato balona café bakoko na biso ti lelo tobuka totikala kolona te c'est vrai que batige ekomi mibange il faut korenouveler baplantation po 40 ans après quand même production ezokende ezokita mais normalement soki ozo entretenir champ na yo malamu ti 40 ans tozorécolte tozoteka donc eza yango babengaka yango produit pérenne elakisi ke oloni lelo mokolo kobanda kobuka obanda kobuka kaka kobuka eza neti bambila on est na bakafe yango na mesi nanga na koexplike so kafe yango eza nini bana mike bamelaka yango te dane kafe te eza yo disposition na yo ya nzoto nde ezointerdire yo omela kafe donc avant omela kafe lokola tozoyekola yango na mokolo vérifie soki oza na hypertension te po ematisaka tension mais sikoyo eza mpe façon ozolambela kafe soki olambi kafe otokisi yango makasi okoma mololo ekozala concentré so eza concentré makasi mpe ekobetisa yo motema donc eza na façon mosusu yango tozobenga bamama boya koyekola ndenge ya kolamba kafe balambaka yango na ndenge ya bakoko te otie nzungu banda ntongo ti lobi ezotoka eza malamu te ezo concentré caféine wana ekobetisa yo motema bandeko balandi mama otoloba bien awa oyoki nga mama bilanga so na lobi na yo yango kotalia na bilanga wana akoma kosola na bamama na bokoma kokoopere mama otoloba bien awa yo olambaka kafe ndeni na ndako na yo mama otopesa exemple mo awa na bapays mosusu mwana aza na mokie
abandi da ko mese que soit maman peut sur la tête maman ba lobi a raison so tali bazara pe nzoto makasi ba kuba mais tu penses au tali bango bi oh vraiment mku wa mo ko leto lo ba na ko na biso awa yo komika maman mukolo tata mukola posa na mela café maman lobi bien awa kende ko cet examen na attention est-ce que tension na yo e o mela café na ona quantité ni en plus si ba ninga ko lambela café na yo mais maman mekana ko expliquer ça à tout le monde que ya na suka mongeza ngunga mais mekana ko expliquer biso to moni café moko eza pembe na yo mekana mako expliquer so malamu café obiso congolais to ko mela ya ngwana wana kipana na mote oza na tension te to ndeni café oyo eza café so botali bien eza na logo na biso ya IFCA logo wana elakisi ke mokolo coopérative oyo aza membre ya IFCA donc to engadraka déjà bango kolakisa bango malembe ndenge nini ya ko entretenir bilanga na bango ndenge nini ya ko récolter café ndenge nini ya ko torréfier yango ekoma café torréfier so na fungoli awa bomona eza torréfier donc café oyo eza arabica eza produit na ba colline ya Sud Kivu c'est la première qualité ya café soko lingi ozala na café ya malamu oyo eza léger doux eza na goût ya ba fruits na kati na saveur kitoko ozwango awa oyo eza kahawa ya kwetu donc esalemi na Congo eza te ke to importe yango na mesa soki botali bien ata café moko eza importé eza te oyo sikoyo biso tozosala mpe promotion ya consommation locale donc tolingi biso bakongole tomela mpe café na biso eza te ke tomela kaka biloko ezotalibana comme si biso toza bakompagnie ebele badomaine de Qatar ezali café du grand père Kivu Kawa ezali ebele ezali bakafe na biso moko congolais tokomosala bakafe café wana toza capable ya kotiango na marché na biso etekama mpe elongo moko na bakafe eza important kasi mama yebisa biso na bapoint de vente na bino café yango otekela yango wapi est-ce que ezaka kaka ndenge olobi bongo nde okendanga bamboka mosusu swati na biro kaka po ye to mpe eza sur le marché awa tobandi sika koproduire localement mais déjà na marché ya Kinshasa café soki oke na City Market okokuta café congolais ezali soki oke na GG Mart okokuta ezali soki oke na Texaf Bilembo ezali soki oke na Nonzi Coffee kote ya Sosimat kuna okokuta yango ezali oye na Bokasa numéro 3 okokuta ezali donc soki oza na besoin ya kozwa otamboli kaka na basupermarché moko ya Kinshasa bakotisi déjà café congolais mama avant tokobo toconseille so na biso bando bato komi na république tolia bilona na biso yozolanga na ndako olinga kolia nini babi toconsommer bio o ngai matembele o ngai ndunda oni yolinga kolia bilona nini tolanda nano république mbote mama opesa so kombo na kombo na ngai Elize mama Elize bisa biso bilona nini olinga kolia nini na vi na yo ngai nalinga kolia kaka pondo so lie pondo yo kandeni kitoko makasi olinga pondo ya endeni ya mai te kaka ya mai na tie mafuta muke na aubergine esili donc so olinga bon bana na ndako bana pe balingaka pondo makasi merci. Ok. Banga na sepelaka mingi bina donc en tout cas tabana ngai pena vi na ngai pena za pondu. Pondu kola mango tio mafuta te. En tout cas na lia kango kaka isifika mungu ekota. Donc pondu na ngai ko tia ngata litungulu te na kipaka te. Ngai pena ngombe na ngai ya vi eza pena pondu. So lie pondo yo kandi. Na en tout cas so ki na lie pondu do na mona bina ke nzoto zongi makasi na zongi pena ndire ndenge na bota misi ndenge na zaki na ba force ya bouger ni wana kala. Ezongi na mbamba moko. Donc pondu pena donc loko na ngai wana pena en tout cas Nalela on m'appelle. Nalela pondu m'appelle vraiment. On y est, rubrique que c'est belle ici au contact sur le numéro affiché sur l'écran na bino na esa rabino partout kozana koya on a kuna image mbu les obeta menga na kota kana bilanga. Donc partout za ina koya poto yeba vérité en boka na biso. Eza ba machine. Pona kolamba café et c'est la machine eza spécialisée pour ça. Donc on a aujourd'hui déjà la machine parce que ça coûte cher. Mais tout ce qui est connu, c'est vraiment ndenge osala ngo localement na banzungu na batono. Soki baye to lakisa bango ndenge basala kango ebimi pe bien on dirait basala kango na machine. Kasi ba maman ngo po baya ezo senga nini.
condition na bino eza nini adresse na bino eza mpona baformation ti kobeta CTA wa po susi na bino ezali namoni ke boforme bamama a na vie province ya Kinshasa bayeba valeur ya bilanga mais toyebi te bakozwela bino wapi kozwa biso eza pasi te oye kaka na wana okozwa information nyonso ndenge nini okota okoma membre ya page promotionnelle yo lingaka entreprise na yo produit na yo eyebana matali agriculture pêche élevage esika eza kaka moko magazine ekangi masolo ana vie province ya Kinshasa oyo eza na souci éveil ya conscience ya bato bazali kosala mosala bilanga kolanda na machine épichéuse direction na biso bakotindela nde batechnicien bakuta Kinshasa nde bakoya bakodepanner la machine oyo eza na limite te eza na limite te so lelo ngai bina sombanga te naza na ngai na babenga yango nini na Chikapa oyo na Kasai bokoya botekela ngai mpo nga kala pe te na olongwa nakenda nga bachikapa kuna bakasai mpo kuna nde bilanga nde kuna mwaye te mpo mosala oyo tokotaka na baferme wana kutubia so diondo ingénieur yebisa biso tomoni lelo machine épichéuse ekomeli babiyo nde moto oyambi yango ekomeli na maboko etant que ingénieur agronome toyebi te machine wana avantage nango vraiment eza nini na vie ya bilanga. Oui, merci Mama Congo. Je crois machine épichéuse Nzongo 4 comme bonango donc ils ont une importance monene vraiment. Ils ont une importance très capitale parce que tu dis que manioc na phase nango ya transformation le machine est na kati ya ferme yo ne vous responsable à ferme pour pas pour éviter machine épichéuse ni komelaki yo na ferme avantage na ngweza kala ferme yo existe depuis kala manioc non elinga kozwa maboko eza facile te bokomisa toli ya manioc ekozwa temps ebele mosu bakolongola mpe ndambu tikali banda tozwi machine non seulement machine ezofacilite tâche na kolongola poso mais machine mpe ezolongola basalite ya manioc ezozwa bino temps ntango bozosukola ezozwa bino temps mingi te kala ezalaki soki bamoma balongoli poso na maboko bakozwa bamanuka po basukola manioc yango mpo ezala propre donc machine ezoede biso mpe na kote wana machine la machine épichéuse katozo na susu lisolo na mama ndeka na ese nyo leto to akokoba se kokoba na lisolo na soma yebisa biso ta message na weza nini na bandeko wana na sona vie province ya Kinshasa na ba jeune ba papa ba mama est-ce que formation les aka pona ba mama kaka ba papa te to ndenge message na suka vraiment ezana message na nga suka eza mutu nyonso on aza intéressé na so na makambo tozosala ozala maman ozala papa ozala jeune fille ozala jeune garçon eza te ke kaka misala mosusu nde tosala tokosala mpe bilanga me so numéro ya telefone numéro ya telefone eza nango facile
09 98 41 44 00. 09 98 41 44 00. Kasi mama yebisa biso ya bandeko so na biso na ngonga oyo mosusu baza bandeko na biso à partir ya YouTube et Pro TV wala na biso na ngonga oyo okopesa pe message na lopoto ya français quand même basi ba pe moi message wana. Bonjour à vous tous. Je voudrais vous... En RDC, il y a une plateforme qui s'appelle IFCA, Initiative des femmes dans les... Tout le monde a tangi ba Nord Kivu, ba Sud Kivu, ba nini, ba ndeko ba zape ba Nord Kivu, mais kana ko yoka na langue na ba. Mama wa baba wa Kivu, wa Equateur, wa ba Congo, Congo Central. Tunawatakia tena siku njema na tunataka tuwaambie kuwakumbusha tu kidogo kama wamama wamejiunga ili watumike pamoja katika kawa na kakao, wakilima wakipenda kuankuraje mkulima atumike vizuri, toshe matunda mema na aweze kutransforme ile matunda iwe kawa mzuri, anaweza kukunywa nyumbani, anaweza kunywa na jamaa yake, anaweza kukauzisha kwa soko na aweze kupata pesa mingi kushinda gisi anakuwa nayo kwa sasa. Hivi tunawaomba mjiunge kwa sisi tuweze kutumika pamoja na tuendelee mbele. Asante. Merci. Kulanda mama apesi ba detail na ba langue nyonso. Onga nazwa kikoko so na lingala alobi. Ona français, ona swahili mama apesi ba detail ba langue nyonso. Mais va to comme si to clôturer so na biso. Ala ba no balangue. Deka moto na ibisa kadunga mama bilanga sans bilanga na vie province ya Kinshasa na République démocratique du Congo mobimba mawa trop ko bilanga to butaka to lataka yuta na bilanga mapapa nyos to sala awa yutaka na bilanga mama to beta sete mambotali café to niko mela café na biso te yo maladi ko yoso bele na banzoto yo café ni yo mela na ndaku na yo ba café ba déchet wana ngoyo melaka etali ya mama to pesa ba détail awa biso to beta ka secteur ba konza mboka wana posa développement mboka bato ko sunga bango yeyo mama oyo azo space formation akani mayele na yazo partager on a bato asa égoïste quand même mayele nazo partager on a bato mais auto ba difficulté ba okutana excellence ministre Kiti papa na biko sa musana okito mais quand on revoir ta ba maman oyo bazo sa musana malamu na vie province ya Kinshasa mais quand on revoir kana bango maman tolo ba bien abana difficulté makasi ba machine ezate souci ezali ya kosala musala koleka po basala ngo ya kitoko me koleka ministre mais kana kolandela singa ata ba video papa biso tosala musala biso souci na biso ezali kolamusa conscience ya mama oyo bazosala bilanga pêche élevage agriculture na mboka na biso pour ça yango moye to vivre malamu ezate papa mekana kuma ko revoir kawana ba mama na bazwa kimia bango nde basala ke mboka na biso za na développement kasa bato kabwana mama bandeko wala ndoso pe na ngonga oyo soko moni ke mama wa sepelisio oza ba plantation ya café mama lobi bien a contacter ako orienter yo ndenge ni okosala po oliesa café ana ezaka libota na omongo te musuna samba pezo pola ezobeba na oka na zamba mais population baza possible consommer café na biso awa mais maman yebisa biso mwa message mokie na bakonza mboka wala na so na ngonga oyo etanke mama aza ko encadre ba mama akosanga message akopesa na bakonza mboka te message na ye eza nini na biso na osenga bino bosunga ba mama po mama ntango azobanda mosala aza na capacité limitée makoki eza moke ndenge na yauta oloba sikoyo tozosala na batono na banzungu okozika maboko mulunge eza pasi pourtant technologie ezali oyo ekosunga biso esalema café na biso totorefie yango na bacondition eza idéal epuis tozwa produit fini oyo eza pe kitoko toza déjà na produit ya malamu na marché mais toko améliorer yango soki toza na soutien na bino eke tozwi ba machine oyo ekoki oyo esengeli mpona mosala na biso eza pe kongo na biso eza monene koatteindre bamama na bacoin ya mosika ezosenga mbongo
ya badéplacement mbongo wana parfois eza mingi mais comparativement na intérêt oyo tokopesa na bamama wana soki toza na soutien ya baautorité na biso ekozala malamu mingi to atteindre population na kwe nyonso tozala. Merci maman. Et voilà, tu as la souka et magazine et Prodefika est fait pour la promotion et le développement de la vie rurale au Congo et en Afrique. Magazine, on est Sarabino. Bobo, manabino, on a musala oyo. Pour Sambilanga, Maatro, tout la magie, tout limbo la malam, na matali agriculture. Pour café, zo ta bilanga. Donc, maman lobby, en tant que journaliste, écoute, pessinga méchant. Donc, bakonzambo ba omekana pour revoir ka oyo. Bo mekana pour revoir ka oyo. Ba maman bi ba place na ba on tara le 8 mars kala te belema a. Ba maman ba otama boko nde ba moyeyo. Bo mbe meka ba ko zwa place na ba maman on ba parité 50-50. 50-50 ngo bo tala ba place. Bo tala côté kuna nde futo tama bo ba tuna ko sunga ba mama. O mama so asimbi mboka, so asimbi ndaku. Maman nyose za kitoko. Ena isaka bino tika ngana pesa merci. Na yemoko maman président ya bibiso lelo. Maman Julie pour vos informations kitoko oyo mai matali café na mboka na biso na pesa merci na linga ya bibiso na kei na ye na bosa ni pete balantinyo so va tanko landa magazine oyo eska bozali respect na bino. Donc si on moni remarque ezali moi li kafo bomaka et ça la biso pe moi ba bien moi appelle pour nous Instagram bino musat moko esokola ke longité. Bapel na bino ba remarque na bino on aime de kosala ki to saka musala kitoko to améliorer susu na pesi merci na honorable petit lo papa social bazo pesa batu misala ndenge osaka na te na pesa petite télévision nyonso wasaka image ko na kitoko na bandako bambote beli na pesa équipe na mobimba na mundo mo Charlie Vita konateur mondele muka réalisateur wasala ake biloko ba kitoko na bandako sila finzuzi batisa les images parlent image na ye lobaka commentaire pour te belete est-ce que ozali papa na pesa ba mbote beli l'équipe na mobimba na bosani pété ba famille rurale nyonso est-ce que ozali kwa nyonso est-ce que ozali so ozuli bako landa ngai na pesa mbote bana poto nyonso est-ce que ozali ba mbote na bino belé ça soutient na bino ma trop ngana bino dokutana ozali kuya kwa